église à Congo, il y a un cric. Il y a un cric. Donc, on dirait pas comme au Tengama. Ce qui, batie li banga te na place Tengami wana. Au moins, la église, ekokwe na zoe bisayo. Les lots, prophète ba mati succès. Bandimi ba monde ba pesa ba mutu makasi. Pour les lots, tout le monde ba infiltré. Ba tu ba te abiso souye souté. Na télévision, pas. Et voilà. Et voilà, ni petit na biso to yebi na yolo. Et voilà, tout est oh. Et voilà ozarandoki. Nganga. Et voilà ozaranganga. Na benga de comment stokenda ko loke voilà. O tenga una ebe na makambo wana te. To biyo donc yo senga biso mbongo za féticher. Voilà. O tenga na makambo wana te, nga to yoka na ikopa singa. Topa singa singa pe to lokote na kapela. Ba lokoti singa ko lokota balatisi ko ba kekata. Une émission ya ko examiner koyeba biso za ba sentinelle koyeba est-ce que makambo et ça mi boye pona nini ndeko Joël akoyi koyokana ko falsifier ba miracle na kombo ya Nzambe na suka po gagner nini papa to sali émission na ndeko Max to sali émission ndeko vala loba na biso boye alobi ba yokana ki singa so tali même vidéo wana ndeko Joël abeta libanda pour que ça koyoka na koyoka na pe bien donc ba staff ndeza ba komana ba commissionnaire ake azulie batu ayena ba yesko batekela ke CD bien te aya lobi na mono za na ndika ya bitenga za ndika tenga za singa donc ba yoka na copy ya ndika na mutu mususu mais singa yende singa ya bitenga za singa te abota na ndika na singa ndeka liboso ekina ba réseaux sociaux sko to mituni ba question pourquoi makambu ya boye esuka wana te ndeko Joël azo da sur le canal télévision ndeko Konde ndeko Joël aleki na TV aleki pas frère na biso papi mboma que je sali Pierre Moussa Moussane kitoko ake pas répondre biso d'abord avant on a azonga ina na cher alobi ndeko wana kosaki biso voilà wa témoigner pour na biso bon quelques jours na une semaine na pesi une semaine akoma baba ti le va la lobaka to luki vala yoko mbaba to na akoma baba ndeni aza venturier tala muto sur classe de biso va pour na batu te biso va pour na Nzambe je te dirais des pasteurs tu plus que les politiciens vraiment mankiona ba fausse pratique ba fausse prophétie na moni papa ya batu makolo ça ndete vimba parce que bise jeton o papa posko so pour au koti il faut au fiche boy derrière au hôpital yo bosanité exact église dans tanga kombo na tito sur ces missions ba benga ngoni eza na njili voilà pasteur moi comment pe lolendo bomba bibomba yesoyo OK wana frère Moïse mbiye na zoloba voilà non l'actuel pasteur nga nazo ba frère Moïse ah OK frère Moïse n'a jamais connu le péché moto na Nzamba oyemba bozo lela et puis tala yembeli na e fier ezate lolendo ezate à l'époque na sœur Marie Misam azo ça la clé pour son monde a bena mutami am batu ba fonga ba longola ki fanatisme Moïse mbiye nzembo esimbité ouais comment on dit esimbi pété et quotité na zo biso et quotité nzembo eza nzambe te uko seke na moi esimbité voilà après on na tongo ba lekeli na internet siko édifier batu na nini wana mwakela wana luambo kati na nkolo kwa place mo abakeli Roger Baka mbala oyoki bien Jésus hein mbala oyoki ata yo moko donc on nous pena on s'est gêné te lelo ba pasteur moko to kufa na changu akufi na scène bateli poison na scène munene ana église munene ana batu balanda ke belé papa pasteur PD pasteur wana PD pasteur moko na bumbu aina ba problème ya mbongo tout ça muningane moko déjà bimanga na pasteur wana kete pas pasteur abise non ba pasteur so za na ngoya ba loyer tout ça na mutu ako pesa toke azui bon nyonso c'est combien 2000 za $2000 apesi pasteur wana anga ke OK c'est bon anga ke pomba bazongisi kuna pasteur adoda pasteur muningane mbana ndenga sima pasteur ya munene pasteur pas la ta manette ama ndefu boy pasteur akomiso ala muki ona osambelo Nzambe merci au pambol mobile nanga to comme na mituka l'église boy pasteur akomi culpabiliser moi ça zo bana pambwa minzo ngana sa masumu so temele kaki
asobaka na Noah. Lobi maka mutuka Noah. En tout cas, on doit se retrouver ça fait très mal, oui. Allez, azui mutuka na ke uluka pasteur on a Serge Joukan on a pas azanani aza apôtre munene na mboka na biso aza pa avocat. Voilà. Ayi bon, azui téléphone a bengi pasteur on a kebisi. Omoni mama mosa na mutu ya ko tumbela tout ça tika biloko soko tikite okomona. Ta la place ba memi biso. Maxi Bien-être, c'est un complément alimentaire. Les plantes qui sont à l'intérieur nettoient le sang, ça régénère le corps, il stabilise le diabète, ça stabilise la tension, il éradique les hémorroïdes, solution pour les érections, éjaculation précoce et faiblesse sexuelle. Vous avez la prostate? Prenez vos médicaments, en même temps prenez Maxi Bien-être. Les femmes également qui souffrent du diabète, Maxi Bien-être soigne et la vie change. Tous ceux qui prennent Maxi Bien-être, regardez leur aspect, ils dégagent la jeunesse. Prenez une dosette, remuez avec un verre d'eau chaude et vous buvez, vous serez en bonne santé. Les devoirs nous appellent Mbote Bandeko, Mbote Kinshasa, Mbote Brazzaville, Mbote Congo Mobimba, Mbote Est et Mboka Congo, Mbote Goma, Mbote Présidence de la République, parce que faut tout ça Bino Mbote parce que Bino pe bozaba oyo tout ça là kana Bino tangwa pas si mais en réalité c'est comme si boye barasu pas cité Mbote présidence Mbote ba nyonso basali pe tout autour ya ba konzi mboka nyonso Mbote ba député Mbote ba pasteur Mbote ba prophète Mbote ba tout nyonso oyo ba bengami ba leader d'opinion ba o bazana influence pona ko bonga ya Congo na pisi Bino Mbote ba tout nyonso oyebi eta azali na kombo azali pe na part azali pe na responsabilité azali pe na devoir ya kosala pour que non Congo ekende liboso osala na kati na mboka to pe libanda ya mboka na pesi yo Mbote ata na yebi yo en tout cas ata na yebi yo te na pesi vraiment bino ba Mbote biso ba tozali lokola ba pandisango mosala na biso ezali ka ko panza sango contribution na biso to ko mema na mboka oyo Congo ezali ko mema sango pasteur ezali yo zali ya maumbu na Nzambe ba bengi yo berger bongi lokola el bongi penza mingi o batela ba pate o batela ba brebis o batela la kisa ba brebis nzela ote yalité ya malamu opesa prophétie ya solo oyo Nzambe ya révélé yo ote ya mateya o esengeli ke moto lobi ata azui bomengo na se na mokilo te me lobi moto ayeba lolenge nini ya ko hériter royaume des cieux o ezali primordial pour na biso baye o tozali ko vivre na mokili o tozabi kelamu ya emokeli Nzambe voilà la pesi bino Mbote bozo na biso na kata nouvelle tendance télévision égal présentaka émission Église e réalité tout le monde a bongo par rapport à thème ya émission na ye yango nde vraiment to ko mona lelo na kati église frère Patrice ayemba yango kala na kati église to ko retrouver mokili na kati église mais na mokili to ko retrouver église na kati ya mokili donc confusion qu'est-ce que nous devons faire il faut to kende wapi il faut to sala nini to yambi confrère na biso to ko beta penza masolo pona koloba ko beta koloba ete lolenge nini basali na Nzambe en général basali kotambwisa mosala na Nzambe est-ce que Nzambe tellement mona na raté il faut ka to sakana na ye lolenge to ko sakana na ye ba prophète ba pasteur ba musicien chrétien boza ba musicien profane ba musicien chrétien lolenge ni bozali komema église komi wapi liloba na Nzambe komi wapi ba jeton na kati na église ba jeton na kati na manzembo ya église na kati ya banzembo ya Nzambe est-ce que réellement c'est comme ça que nous devons procéder avec la parole de Dieu. Il s'appelle John Fwamba azali invité na biso mon confrère John Fwamba Mbote voilà Mbote ndeko dona konde Mbote na bandeko nyonso ba kolanda biso et surtout baba sepela en émission et Nzambe apambola bino abakisa ebele bolongwa te bozala à brancher scotché na nouvelle tendance télévision je serai que vous ne serez jamais déçus pour yarolobe ezali mingi to mesana bayamba to yamba batu melelo bayambi ngai en tout cas ça plaisir à trop je crois que na lekiawa pour mambarolobe ezali Yo, it's all about
précise que Michon a eu les carnats Perfect TV, aux alliés télévision et les Konabiso Peter Tiani. Alors, l'olengeni Moussala, vérité et église et réalité, Boni, Moussala les a autant pour la malam. Voilà, merci beaucoup mon frère. Je dirais église et réalité, c'est une émission concept. Au Nasala, d'abord ils avaient qui Bosolo na église par rapport à la thématique concept à Bosolo. Et créer moi nous à Bosolo déjà Bosolo na politique Bosolo c'est une église on ne pouvait pas attribuer concept comme Bosolo na un individu donc les autres na émission politique ebele toza na émission musicale ebele et juste combo to ngana na Bosolo na église ye Bosolo na politique musu pa ya Bosolo na économie Bosolo na kingande consort donc na mona na nga mabete mais comme c'est PC batu mingi te na bon depuis mega que no yolandi na yo kaka yolandi oh moi à l'époque na Wapicom na 2016 non 2015 na ndai ko sala émission Bosolo et na maman Mbuzi que je sali à église à Papa Koussou voilà wana Bosolo na politique na kote botamité et puis Bosolo na politique est un concept à Israël té Bosolo na politique est un concept il y a Laurette Mandala Oazali bongo DG à Univers Télévision voilà pendant que bazalaki na Afrika nde kombo ya Bosolo et bimaki yende muta bia Laurette Mandala ne mutapesa kombo wana alors ndenge ni ndeko na biso to fongola ma parenthèse ndenge ni ndeko na biso sa campagne nango. Bon, là, je ne sais pas, il n'est pas mort, il est mieux placé à répondre voilà. à la question. Mais ce qui est vrai, concept à Bosolo les a été. Nzambe Ndenga Salama Kamne, Dieu est dans, Lélo, il fait la fierté, Ndenga Osela Moussala Nae, et on parle aujourd'hui, Namone Nanga Mabete, mais comme Batwa, comme on est dans bon, Biso Baboul Pezanga, Tenzambe Apesi, Kombo ya Église et réalité. Voilà. En parlant de l'église et réalité, Tolobela Kaba, tout ce qui se passe dans nos églises, tout sauf rien. C'est-à-dire, dans l'église, il y a les bosoto. Et tout ce qu'on a fait. Les gens qui sont dans l'église, bakati pasteur azote kamai. C'est une élection na télévision, te biso to webate. To lobela te mais ce qu'on on surtout, batu ba l'élection na réseaux sociaux na télévision to rotala. Tokoya na yango peu comme na voie publique et c'est un peu topé ça makanisi na biso tout ça la critique il y a on a barato finga rabatu mais il y a beaucoup de pasteurs à l'okuta ba barato finga bango ba ben poli bo finga rabatu tout ça bo respecter ba pasteur tenant boza ba sali nzambe mais ba o ba ça peut musala nzambe malam to lobelaka mais ba o ba ça mabe photo biso ba sentinelle photo beta cloche pour na koyebisa batu ke place eza mabe voilà ceux qui lelo yo to tiki ke bazo tungola ba mama batu to lobate bazo kata mama batu ba poil na nzoto to zo lobate bazo teka ba mai ya 500 francs na $10 to lobate nzamba ko tuna biso so to kufi na tindaka bino na mokili boyebaki mais wande ko lobate yango posomba biso mémoire eza pasi na yango bomona ki likambu ya evala inda ki apoto yebaki evala bien voilà tout ça ko ya tout ça ko esika wana et alors John Fomba mais quand peut ko yesa biso alors par rapport à la réalité par rapport à l'église et réalité. Quelles sont les réalités Oyo personnellement le la présentateur de l'émission wana quelles sont les réalités Oyo kuti déjà na kati église wana ba réalité nini o peut-être ba yeba ko landa biso na banda ko baza peut-être ignorant nango mais yo le la mopandisa ngo oyo kitaka sur terrain o lukaka pena formation ba réalité nini yo kuti na kati église. Merci de redonner les a participé mawa. Église à Congo y a na crique ils ont un cric donc on dirait pas comme tengama ceux qui batie libanga te na place tengami wana au moins la église et kokwe na zo ebisa yo pour les autres tout le monde ben filtré batu ba te abiso souye souté voilà les autres batu ba passer ba comme ba fanatique ba star on est star pour Jésus pasteur okota na église na zo ebisa yo batu bande ko ba osambela modérateur a 4 cultes habito ya malombo de Dieu moto na nzambe moto ya mati moto nzamba tindi ange église je te dis je plairai ba pe ba kati bandiko ba musko ko sanjo mosali ya nzambe le même pasteur en église lelo ba opesa batu ba opesa ba offrande ya motoki ya pasteur mon pasteur a télé ma hôtel nenga toki bon il faut opesa motoki offrande na motoki ya pasteur. Léon église ba otungola ba mama ya bato. Léon église ba pasteur ba komi koluka baza la populaire.
bakomi na ba fan d'église mon frère tolo ba vérité to te komona na 10e ah ndeko na biso Joël les a bomba te ndeko Joël aleka na ye oyi na linga olobelo ko te pesa ka soni ti lelo batu bazaba oke na l'église wana voilà alekisa ne ba témoignage abatu asaka ne makambu na télévision na et total na ba réseaux sociaux voilà papa ça nous a fait très mal avec ndeko Max Mbenga total aboy na télévision pas et voilà nani petit na biso toyebi na yolo donc il faut la on a bena salaka bena petit na bino bena boyebi ninga leka na ba image dans peso la kisa et voilà tout est oh et voilà za randoki nganga et voilà za nganga na benga ndeko Max tokenda ko loke voilà o te nga una ebe na makambo wana te to biyo ndongo yo senga biso mbongo za féticheur voilà o te nga na makambo wana te nga to yoka na ikopa singa topa singa pe to lokote na kapela balokoti singa kolokota balatisi ko bakekata alobi ya kopa yoka na singa ma ezali ba réseaux sociaux te ayebete keleka na ba réseaux sociaux mais ndele kina ba réseaux sociaux na abebisi réputation na et puis effectivement bato ba mo ki mevala to bezali bongo singa OK to bi bon lokola makambo ekomi boye balekisi on na réseaux sociaux biso pe photo le kato démenti que va la très aux société voilà. Et va la ebisi biso boye to leki na réseaux sociaux to leki na télévision to sali une émission ya ko examiner ko yeba biso za ba sentinelle ko yeba est-ce que makambo esami boye pona nini ndeko Joël akoki ko yokana ko falsifier ba miracle na kombo ya Nzambe na suka po gagner nini papa to sali émission na ndeko Max na yambaka na église réalité spéciale église réalité to sali émission ndeko vala loba na biso boya lobi ba yokana ki singa so tali même vidéo wana ndeko Joël abeta libanda pour ka kizako yokana me ko yokana pe bien te donc ba staff ndeza ba komana ba na ba commissionnaire ake azulie batu ayena ba yesko ba tekela ke CD bien te aya lobi na mono za na ndika ya bitenga za ndika tenga za singa donc ba yokana copy ya ndika na mutu mususu mais singa yende singa ya bitenga za singa te abota na ndika na singa ndeka liboso abi bakata bi na kuya na ngana sentiment ezali na ngone loko te ayena sizo ya kati ba bisenga funa kuya nde na kuya ndenge wana mais na kamwe nde leki na ba réseaux sociaux ko to mituni ba question pourquoi makambu ya boye esuka wana te ndeko Joël azo audace sur le canal télévision ndeko Konde ndeko Joël aleki na TV aleki pas frère na biso Papi Mboma que je salue Pierre Moussa Msane kitoko ake pas répondre biso d'abord avant on a azonga ina na cher alobi ndeko wana kosaki biso voilà wa témoigner pour na biso ça quelques jours na une semaine na pesi une semaine akoma baba ti le va la lobaka to luki vala yoko mbaba te on akoma baba ndeni aza aventurier tala muto parce que moi je me demande muto ndenge wana yo yokane muto ba kwiti vala muto ba kwiti oyokani na ye est-ce que muto na obongo na motema on mona que vous blaguez avec ces dieux aye ko kende pas Papi Momo obike afingane biso bo mona ba journaliste wana ba na sima bo mona ba vina ba ndenge ekoma. Mais il y a 4 ans, s'il faut répondre, venez chez nous. Mais c'est que les lois de John, en tout cas, tu vois les face na minute, bisoté. Les lois bino boza penda na moi koko so peut-être lobby après lobby tout le monde va venir bino comme ceux qui pendeng. Non mais je te dis, bon par la grâce de Dieu, va pour na batu, Dieu va pour Nzambe. Je te dirais des pasteurs tuent plus que les politiciens. Ah bon? Je te dirais ça. Ba pasteur à l'okuta. Ba boma kama tuko saka. Pour les politiciens. Ba pasteur à l'okuta. Vu na biso comme un danger, tozo ba menace. Botika biso inu yei de gens o ba ya ba bondeli biso te botika bato na bazala ka mabe. Boyoka na kaka to bito na problème te. Tozo na problème na mutu te. Biso problème na c'est que a renoncer que eza lokuta po. Mwana wana atika ko la féticheur te. Et puis à ça la mamne biso to ki paraté. Mais le coup les mono to moni que oui c'est que ba blobe ça so man ki oneza solo. Alors, tous hommes ba menace, to ba Nzambe kaka. Voilà, vas-y. To tika ba plainte contre l'inconnu na ba société préféré ba côté to zalaki pour que ba assumer sécurité na biso. Le seul comme le biso, boye ba keza batu boye. Alors,
Donc, on est parmi la réalité, exactement. Mankiona, fausse pratique, fausse prophétie. Mais est-ce qu'il faut qu'on y a quand vous comprendre que non motoana sali Mankiona mo bona kat église na est-ce que télévision, réseaux sociaux, et ça y a un endroit où il y a peut-être qu'on reproche pasteur, un grand pasteur, un grand prophète. Télévision, vous allez un endroit où il y a directement qu'on reproche que dans ça la mabé et ça pourquoi pas qu'on approcher pour qu'on reprocher. Dès qu'on connaît dans le banner il faut rectifier place un grand pasteur à la raté. Non comme si on va grand. Oh. Non comme ça on va grand poids dans la télévision. Grand poids qui est dans rapport, grand poids dans la dimébélé. C'est pas grand parce qu'on va dans la ignorance, orgueil de la tiba. On dit lelo, ba comme peut boé, a béni maman batu maman yo na moni ndo zaza mili mabe, longo ba mama pakolo mafuta na nzo. A longo li maman na moni yo. Maman longo li bilamba. Ba passer ba bima na bana basi ya batu. Lelo eza parce que peut ça mwana na yo ya mukie o ebino mibalité o akota prière na pasteur po o ko regretter parce à cause misae. Alors, fausse pratique. Nabi, est-ce que télévision, ça en droit, voilà. Il faut boya. Merci Ndeko. Comme un droit pour nani. Pourquoi? Bango moko baleka na TV. Ba yena ba image wana ba église na bango te. Baleka na ba TV ba otiango na ba réseaux sociaux. Biso to moni yango. Siko, pasteur wana na okuta d'abord les pasteurs sont des nzambe. Pasteur nini oyede na biso ba oyo yebi wana ka likolo wana oyo yebi lelo. Yoke okuta ne boyema. Ele ekuti so kate pas ministre toni mwaba okota na bopete. Oleki so kate pas ministre songolo paka okota bopete ko ke pa na bango ba vandisa yo. Ti ba audience na ba audience. So ki ba yebi ka ke oye na consultation prophétique ya ba bengani express. So ba bi ke oyo consultation pour baza na liste bon fiche penza ko consultation prophétique $10 $20 mais express $100. On peut si maman kuta na pasteur directement ba onyo so yo kuta ki wana bazelio na kenda na église ma na njili na keboye pasteur na na nyongo na biso à l'époque na wapicom ara na nyongo na biso na kena ke kozwa mbongo wana na komi boye na kuti tala batu ebele siko c'est un peu ignorante ayebi ngate voilà tala to changer batu na pasteur ngwa maman oui to changer batu na mboko ba si tu ngaso na une église na bino kaka nde na nga boy John Famba boy na une église na bino soko ngotia matea mabe o changer to ba na changer ba pasteur ba matea alors na komi ona boy c'est wana zui a koma ba et comme ça tout batu ba fande ba 25 apé comme tout na ngo yaka jeton 5000 na bianine o te pona okuta na pasteur ba somba jeton ah ouais ngana osomba te yebisa John Famba za libanda no bino botekela nde bato o te aiza kande ngwana toza nani na bi o na pesa te boyebise ka ke nga o te to yebise pete zonga kuna na moni papa ya batu makolisa ndete vimba ba sombise jeton o papa posko so pour okoti il faut au fiche boy de hôpital yo bosanité te za église na kotanga kombo na tito si émission na kombo pasteur OK yana babenga ngoni eza na njili voilà pasteur ngwa koma pe lolendo considérons que nesi papa na oloba on na télévision papa na kimisa église wala même na papa yo sani ote na ndaki pasteur na TV na ndaki pe na radio yango na ye na bika na papa ata shi ya nzambe pasteur wa yoka ngote wana solo ba mon papa te na sa papa peme na papa wana na papa on pa zonga no na ndako tomsunga na pu pasteur ke koleka e zonga na ndako ni manu ko bikisa yo comme un bonbongo attaché ya nzambe ayoka kate yango na yako ba TV na biso moi yeye passion na wapi comme to benga na ye asa manki ona omoni nde ba passer ba terre aboye ana téléphone moko na maboko ate 5 numéros na batu na ende bazana ngo bazo yamba libanda ya kan église ba pesa te pourtant ngo en église on fout fiche tout ça bon ke pas pasteur mais ye o azo yamba baza batu na mo bazo benga Oubien moi zo benga bango a pesa exactitude na yo comment na yo ça arrive pro oyemi nini pasteur tala na sambeto na poche non na TV parce que yebi pas yebi donc to benga na pasteur mon autant to comprendre to bimi ce qu'on a na bimi na ezanga na poko na bimi na bi ba na ke kosuba papa na bima na baluka kota toilette boy neta na yo ba sister bi papa ni donc bino ni boye mbaba pela te biso ni na zonga boy pasteur wana zonga to résilier contrat to zonga sambongo pona nini po ba télévision na biso belezo bango ne ba obebisa batu
n'importe qui na TV pour appeler Simbongo. Nous avons baby sa population. Lelo église et surtout lelo pour ni lelo ba prophète ba mati succès. Bandimi ba monde ba pesa mo mutu makasi. Pasteur na biso ale ki koleka pasteur nyonso pasteur so te aka bien. Mais de John Forma, est-ce que to kota na pe par rapport à ce sujet oyo toutes les fois oyo yo yambaka ndeko na biso Roger Baka na plateau na yo. Est-ce que on a raté que non souvent bo lezaka basali na nzambe mingi façon na bino ya ko reprocher bango bo lezaka bango mingi surtout ndeko Roger Baka ndenge peut-être à reprocher ka passer on te que bo lezaka bango est-ce que beaucoup changer ma façon te ya ko sala émission na ndeko Roger Baka ko changer façon ngelo banilo il faut mabe na biso ba congolais zara il faut appeler les chats par son nom. Tobenga elo na kombo na. Tozaba ne tozabo tozara ba hypocrite. C'est lelo ba te belé. Moi je dirais Roger Baka fait la fierté et évangile na mboka na biso. Au début nga ba non di ma Roger Baka te. Mais quand a poussani penenanga, na poussani penena na comprendre qui il est, na bino a ko sauver évangile pur. Ya ko dénoncer mabe, woni mabe tanga mabe na kombo nango. Lelo nani a évité que ba pasteur wana et belé bo cultiste nani a évité tozo ba bango nani bangolo zo bima batuna banzoto tolo baté papa ndo zabo to anelanga liya lola tout chaussette liya nzapamba kota yo na lokolo ovanda nde ovanda to mala le kongolo bimio na lokolo tolo baté za nzambe mutazo sanza maki ya komisoso mutasanzi maki. Mais ça famille mabeza kati na yezi comme ça nzambe azosala effort ya kobimisa yango ekota kindenge nini faut to mona ne ba mari de nuit bazalaka ba femme de nuit bazalaka ba malade nzoko ezali poni te nzoko pa ko bimaka mamu seleketa bimona nzoto papa et comme nini la nature elle-même ne peut pas nous enseigner. Mais lorsqu'on décorrige pas à travers vos émissions ne décorrige pas comme ko tiam ba pasteur mal à l'aise apparemment ba pasteur à lokuta de roger ba ba bengisa na église ya solo so na l'église solo akendaka mais l'église ya mabeba obengi c'était pour mono ndé aye ko bebisela bango cop musa nzambe ya cop te ata musa nzambe ya cop te eza musala ya nzambe nani ofuta nzambe te siko yo komi bandimba yo moye déjà na pasteur nzambe ngai j'ai des amis pasteurs au moins yo a pasteur lokuta nga kendo okuta ba pasteur ba omela lotoko nga lotoko mais ali sumu te kolanga ndé mais bango ba te ya biso mabe masanga ya mabe te mais bango ba te ya biso mabe voilà mais bango na cesse ba omela et puis ba obi na nzembo ya kofi ba tchon na TV nzango na yeba ngo bien te ayo ba pasteur Amélie et comme ce que sentiment ça ils ont na hôtel ma penako pasteur azu atelemia allo bakate sukuma ma pasteur mobimba ye nzamba ngo tala pasteur nabi ngala baka Jésus so ba benga nga atuni mininga na ngana aza égyptien te habité yesi asu abini yesi c'est quoi kala donc égyptien ni roba pas yebi bango te habité ngesi na c'est quoi donc si na yebi na nga ba baya mais siko biloko ndengo na ba biyo so c'est quoi déjà donc na bi siko biloko boye et puis na ba yanga muninga na nga sala na bi ngai olakisi nga bino ko bimisa ngo na TV po bino boti ya biso ya ngote pasteur omela ba bié o biso na ba bié o Amélie alangwe comme ça na lemba terminisa te kotanga ko yo kana lemba na pesi place na lemba terminis ba teka masanga mo benga ngo remontada soki monter so eza na kuiti ya kosakana te ba pasteur ba bundaka kuna pasteur ayo bunda pasteur ke bunda libosa be faire masanga amela oyo Amélie o alango ninga nimso se o mondo zabo yo na komo mona yo a bete incubation yo na komo no za na esprit de mort ala na sa kuiti ça ninga zo bouteille bambe pasteur azokina ba yo kibenga yo zo benga na esprit de mort ke bana ba kuiti bitumbe bandi wana entre ba pasteur bango na bango tala niveau ba comme ça ba tu ben crédible ba olinga susu ko sambela te pona nini ba pasteur o ba te biso sanctification ba te biso le loyo ezate boni ba biso ba prophète ya discipline ba pasteur bango ba koya basi ya batu ko kotina moi ce n'est pas pasteur en absence mais oleli et comme il oleli mon président Mobutu kuta à l'époque alobaka yango mais le long de ko John Fwamba lokola mutu oza pemeni ya basali na Nzambe comment recevoir message wana o ya nzembo ya sika oyo to mo leza ko beta na banda kuna biso na ba téléphone ya bana na biso ya babasi na biso ya bandeko na biso esimbité
message wana oyo ndeko pasteur Moïse bimisi nzembo esimbite wana message ni o comprendre message ni lokola mosali na Nzambe nzembo wana yeso yo quand on église kena ba bar nyonso bon église na biso nanu te te na yo kango pete na limite pe na église na bato babi na ondeni bo samba na ondeni nzembo Nzambe papa to ke nzembo Nzambe Talatina ngai nalingaka kolo Yesu ozoka voilà toke lokola bibomba bomba bibomba bomba Yesu yo okay wana frère Moïse wana frère Moïse miye nazoloba voilà non l'actuel pasteur te nga nazoba frère Moïse ah ok frère Moïse n'a jamais connu le péché moto na Nzamba oyemba bozolela et puis tala yembeli na e fier ezate lolendo ezate à l'époque na sœur Marie Misamba azo sala clé pour ce monde apena mbami amitika na kata clé o Nzambe na nga tala awa na yimba to bafonga balongola ki fanatisme Moïse mbiye nzembo esimbite wa kombo na ngoni esimbite esimbi pete ekotite nazo ebiso ekotite nzembo eza Nzambe te ukoyemba ngo ndenge nini yebisanga okomi na place alobi balali na butu soki baloki yo makambo na butu seke na moi esimbite voilà après on na tongo balekeli na internet siko édifier batu na nini wana mbwakela wana luambo kati na nkolo ndenge zawana na kati pena mtu pena vandi pena bo ozo intercede ba nzembo wana osambela ni osambela place nini ata yo moko ndeko na ngai totika ki fanatisme ko lelo congolais alingi ba interpeller pasteur na bango te ba interpeller musicien n'était pas lingaka e Moïse Mbiye c'est un vrai musicien voilà un maestro ana oreille musicale azana voix ya koyemba mais est-ce que composition on est Nzambe est-ce que ce n'est pas que no ya meki un peu kozwaka ba réalité pour na koya koyemba te réalité ndeni yembela biso ndenge nini tokotika masumu et puis yoka place mo abakeli Roger Baka mbala oyoki bien Jésus hein mbala oyoki ata yo moko donc on s'est gêné nzembo wana nabi okosambela nango ndenge nini to me Nzambe te même composition wana tozi orgazi ya fali eza na ndenge moko ezaka bango bakomisi Nzambe lokwa bazoka moni kombo Nzambe za bazoka ali so sili suka la bwaki mais ce côté yo solo babo et que il y a une sœur ou bien un frère mobo à se retrouver na makasi na bonzambe pour Nzembo wana wana sentiment wana bonzambe te en tout cas wana sentiment to zala ba réaliste konde uzawa zala franc mon cher ami Nzembo oyo esimbite ka ndenge komo na ope Nzembo o titre na esimbite c'est yemo ayebeka ke no esimba yango te abwaki bambwakela yozo yango kende sambela na totala mais soki to bitozonga sima ata seke Nzembo afra na biso frère ngo azosala succès makasi na ba YouTube tola muka na konye donc to tataye Nzembo le quand même to sambela nango po azo ko interpeller bato makambo yesala bakela moni siko Nzembo ya Moïse okoyemba ngo place nini esika nini na moni yango na bato baomela masanga bazolangwa ba esimbite na se on monte que non et qu'est-ce qu'on bongo la batu oyo bazana kati ya bongo bato zomela batu na kwiti baoyeba esi batele na esimbite esi donc na posa unayo kamata matoyi na ngeza te posa na yo kango ko séduire ngai. Voilà, lentement sûrement nous partons déjà vers la fin de notre émission. Ndengeni les autres ont trouvé relation entre le pasteur, entre les hommes de Dieu. Ba pasteur bango na bango, ba prophète bango na bango, ba chantre bango na bango, ba oyo bazana mupandi ya Nzambe parce que bande ko na ba frère Kofi, ba frère Jibé, ba tia bango na mupandi lokolo ya Satana. Alors ba o baza ya Nzambe. Relation entre bango nenza maloba ke non, bolinga na bino ndenge ye moko nkolo alingaka biso. Relation na bango zandeni. Ba pasteur balingani te. Lelo omoninga na eboye. Tu peux ça nombote na maboko bien. Très bien. Avant dit parce que je te connais. Mais lelo ba pasteur moko to kufa na changu. Akufi na scène ba tele poison na scène. Ah papa.
nzoto na makila ya Yesu ali ya poison pasteur akufi le pasteur côté en église na yo ana micro na ye voilà là je sais amela mai noté amela te pour obanga poison bolingo ezate les pasteurs balingani te bango na bango ba pasteur basala ba clique na bango omoni bato ba ordre de Melchisedec ba komi loko ya ba bandal ba komi loko ya ba lemba ba na clique na bango lelo ba pasteur ba komi ba PD. Est-ce que ça peut m'embasser le John Fwamba? Est-ce que c'est vrai? Dans une émission, moi, on a passé moi Serge Lukanga, apôtre Serge Lukanga. Interpeller un pasteur dans ma bon. Pasteur à Mounene. En église à Mounene, à la Batbalandake belé. Papa. Pasteur PD. Pasteur on a PD. Pasteur moko na bumbu aina ba problème ya mbongo tout ça muningane moko déjà bimanga na pasteur on a kete pas pasteur abise non ba pasteur soza na ngoya ba loyer tout ça na mutu ako pesa toki ba kenda na église à pasteur wana ba komi kuna je te dis ça histoire vraie ba komi na église à pasteur on a problème ni on a un problème ya ba ça combien $800. Pasteur on a 1000 tes on a problème à $400 pasteur on a $1000 à payer abi non ba problème c'est oh oui faisons son investissement ça OK c'est bon besoin rendez-vous na frère aroya pasteur on a kiabi $1000 na ko na combo en tout cas ba ça na nzambe basali oh akoma assemble pour na pasteur wana papa deuxième fois bengisi na grand hôtel ba komi kuna grand hôtel ayeko ya pas era yebo adio pasteur on a ba pomba sécurité era koti azui bon nyo c'est combien $2000 $2000 après si pasteur wana ngaki bon OK c'est bon ngaki pomba bazongisi kuna pasteur adoda pasteur muninga mbana ndenga sima pasteur ya munene pasteur pas la tamanete ama ndefu boy donc pokara asungaki pona $2000 wana eke suki wana te akomiko akomine ko bima et comme un petit siko yemo conscience ne ça passe nini tanenza basalaka moi si ne moko na ndaku moi si a pasteur akomiso alamuki ona osambelo nzambe merci au pambol mobile nanga to comme na mituka l'église boy parce que moi akomi culpabiliser moi ça zo bana pambwa minzo ngana sa masumu so temele kaki asobaka na noa na lobimaka mutuka noa en tout cas on doit se retrouver ça fait très mal oui. Allez, azui mutuka na ke uluka pasteur na Serge Lukanga na pe azanani aza apôtre munene na mboka na biso azana pa avocat ai bon azui téléphone bengi pasteur ona kebisi omoni mama sana na mutaye ko tumbela tout ça tika biloko soko tikite okomona tala place ba memi biso pasteur wana azongisa bitenga na konti souvioté azongisi biloko wana mais abimi déjà na pasteur abimi déjà commettre dans les sous yekuto alobisiko o ba lobite ba combien lelo ba pasteur ngaya ba pasteur lelo bakomi ko sala ba makambo ya inyale makambo bo soto pa na ebite so ikato to mona ngona mboka na biso bebe za ba mboka misusu pasteur aye asa mutu délivrance atayo moko na église na moni mwasi na mobali babotaka te pasteur aye na bureau na ye azana mbetu ache mbetu wana moi c'est mobile babima basangana nzoto na misu na yazo parler langue rabashaka donc à côté ça ba mona po babotaka te tala niveau bu salité et ça na Congo na biso na biso eza musika te na tanga commune arrête ça mon cher s'il te plaît respect la parole je te dis ça fait très mal wana za église ce sont des sectes eza bandako nganga banganga oto yebaka kala baza susu te banganga wana bati bakota na église. Mais est-ce que surtout milieu deux. Lelo John Fwamba, à venir, il y a des jeunes pasteurs, des jeunes prophètes, oh lelo, baza penza na bonzambe kati na bango. À venir na bango tant bako na posa demain pour demain ba copier ba papa milimo na bango. À venir l'église za na ndengeni. Ba exemple ba até. Oh tala. Ba on a ba exemplaire té. Tozana ba pasteur té na Congo. Tozana papa ibele ya ba église belé ba pasteur. Tango yebi na yebisa yo, baza solo to lokuta. Tango yo pasteur solo, tamoko. Est-ce que mutoko pena prophète Denis Lessi? Prophète Denis Lessi. Azaki mosala nzambe. Denis Lessi bandaka bien. Mais lelo, botoko te, Denis Lessi avie na ngana zebisa yo. Bato ba yebi nga ba yebi. Est-ce que ça photo ça? Te Denis Lessi amsa nzambe te. Te Denis Lessi amsa nzambe. Tu as un écran prophétique. Koza écran prophétique ni. Ya nzambe. Yondolo oui. Ya muto ba salaka na ngoto. Et ya nini? Est-ce que pasteur Rosa lokola e? Pasteur, un vrai pasteur, pasteur comment kumisa no batu na place nzambe.
ata yo moko ou bien to beza ko comment na okop azalaka ndenge wana bato bayebaka tende so abimi na miso ya bato ale bato kaka ndenge to okende boye to koyeba bango ba vrai ba faux na misala na bango. Mais c'est un grand prophète lokola Mutombo. Mutombo nani? Prophète ka Mutombo. Oh wapi? Oh ka Mutombo za l'église ya munene na limité oyebi bien. Ah, oh ya église o nini ya munene o. Oh ba otonga wana. Ouais. Oh l'homme de chandelier. Voilà. Azaki apôtre. Tala toyebaka bango tekala. Lelo nzamba mo bimisa bango. Ka o nga na mona na nga kuna. Ta c'est un vrai prédicateur. Ateka kitoko. Mais mi selekete ba obima. Ba mpese ba obima. Bangolo ba obima. Est-ce que miracle nzamba sala ka pourquoi pas ko croire na miracle o lelo ba sala nzambe ba sala. Nzamba yeso alobaki bo sala koleka ngai. Voilà. Est-ce que bango si ba côté kulusu. Ba mema pe croate. Bango ba otala ka côté miracle. Ba multiplier ma papé to monati. Ba sala oye ba banana ba sala oye so sala ki. Omoni bo sala oye so sala ki presque bo sala koleka e. Bo sala no ye c'était bino bo ko sala bino. Tin tolo ba vérité. Église wana il faut ekauka. Nzamba za kuna te. Nzamba zalaka jamais na place o ba tala. Place moko mbeba sanga na koma nzamba akati. Asakati na ba. Wa déjà bongo etelebe. Et ya cop. Pasteur mabonze kotanga na mutuka na e bazo escortango nde mbongo ekendanga na banque na ba soda wa tina ndako ne ba ke compter. S'il vous plaît, otali image moko oyo pasteur na biso ya ces cas torturé. Wana bilo wakala wana azana mambo abale wana mambo akala tala mukuna eza bilo wakala wana eza zana renaissance. Mais dis-moi lelo yé penza azali mosa na nzambe. Bon azongela nzambe de toyoka kapa toyoka ba bilo na ba mami mutombo so na mimi mutombo oyo namoni nuit wana pa ba biloko wana bon en tout cas papa bato wana moni esune lote puis atiki pe mambo abale bon na habité soka zongeli. Na habité soka zongeli mais Deniles azalaka musala nzambe vewana lobi alimete wana po na oloba ngana oloba ba vérité boko boma nzoto me molimo boma te nzoto na biso etikala ezana ngwa me molimo na biso za repan kolo boko ko traitango durement et a problème te mais to zande ko dénoncer tebi ke bino ozan ba service boyeba na bato wana boko benga kuna ba même ba service on ba osala bon pour ba sai bande ona bango te bazwa ndeko na mwasi balongole bilamba pakole mafuta moi papa ya bato mukolo bongo azinde ko na mwasi to mwasi na yo oyo ki abimaki na mwasi na yo yaka siko yako kanga biso poto lobi vérité. Mais est-ce que lelo par rapport parce que to comme na suka moi ki atango ko tanga ba pasteur solo te par rapport ya situation oyo to sana ngo nani na pays par rapport à situation oyo guerre na est est-ce que ba pasteur pe ba kokipe ko sangana te penza bango na bango ba sambela ba trouver solution ba loba na ba lela na nzambe pour que non nzambe ameka mpe ko sala intervention na yepo na Congo te ba pasteur ba coopérer ba luka mbongo denile sa dénoncer kat siko ka si fatia ko ndima bango ba biloko wana so de sai bike ba ka lukala fatia timba ba biloko wana eleke pa na non bango sko ba le kate ba fatite bango mo ka ba sangana ba sala ba luka cop ba luka mbongo papa. D'abord, on va commencer la prière, moi, tout ça, on va s'en faire pour FARDC. Combien de personnes vont kendaki? Bon, ça va dans le stade des martyrs. Tala, et l'autre, c'est Nzamba Zateko, Bokoyoka. Ce que ça y est, il peut qu'Amboula, Nzamba, quand il a combien de sa plate Amboula? Ne l'a pas, Amboula, manque c'est Betty. Bon, tout ça dans Nzamba, Betty, Nambo, Cannabis. De ça, Nangolo aussi, dans la Tala, Joël, a prophète. Abona, Batubana, Botel. Amona, la biso, a localisé Bango. Aben, a géolocalisation. Voilà. A localisé Bango. Tondi, Makazamo, Tala, wana mkolo wana na roya na ufuka manabi limbi sanga seke na kotelo makam mais aussi le tableau wana ezali localisé na place 123 baza ameka teka plan na bango ba meka bilo wana ba bilo na ba saka ba yoka na batu na bango tala tozaki na match awati to sengaki akima yango to yoka leka na TV ngaka na ebité président momo ko mboka na biso azwa bato ka ba Joël wana bo azi bato onyo surtout ba onga na prophète soki des nations soki nini boya ale boye bisanga lobi ezandeni o sakani âge na yo fimbo ko zoya ya âge na yango wana âge no zin nombre ya fimbo o mona ke buzo ba ne ko tsila na mboka na biso ba sakana bato ngana yo kela bato poto mawa ces pasteurs sont des na be ngoma banani sont des escrocs ba victime mais zaka ba maman
nazo bisayo et puis so ba yoki kaka ana problème ngana problème na ngai na et puis bata basanga na ba psychologie na bango voilà maman ndé do so nzamba o lakisa ngana ba problème sérieux il faut nzamba o senga intervention ezala ngapi na wi na nazangi problème na mukilo yo na nazangi problème apoka nazanga ba intercesseur toza 8 il faut to sambela pono il faut tinda $100 na mutu to kota prière pasteur prière ezala raté bière na bière na ba intercesseur na mais on va vraiment se bengue bozana batona baba omelo mona bendani pembeni allo mama toza pena na prière iza makasi bandeko bana chaudière nabi nzambe nzambe kala to neni John Famba, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Ça fait très mal. Vous avez une situation par rapport à moi ndeko na biso à moi c'est otiko kufa oba viola qui gravement pas ya ndeko mobala ya kimaki ndeko Patrick wa kimaki alors rapidement et ça ndenge nini pona ba obstacle ya ndeko na. Voilà, merci beaucoup Ndeko Nanga. En passant dans l'équipe Kopesa, merci à maman Angélique, en Belgique, à Zoaki Ndeko Nabiso, en charge hôpital, à même ambulance, il y a qui zoyer, tout ça les examens on sort. Batinda Ibiso sko na Kabinda pour na bakanga qui est sous na malade ni tuberculose au 16. Faut ba traiter avant l'opération. To komikuna il fallait à commencer à forte fièvre. C'est ma forte fièvre on a makile comme aussi là. Les seigneurs bazong za makila 2 jours kaka après ndeko ya otika biso ndeko Lidi Munanga. On est tozolo babolelo toza jeudi et mercredi, vendredi il faut to kundae. Ndeko na biso ana morgue ya mabanga famille na bango ba na l'autre côté. Quand ndenge to le kana émission boye et bandeko ba sali quelque chose. Merci na maman Odette azapé na Belgique nzamba pambolae. Merci à notre sœur Priscille azana na Australie nzamba pambolayo ndeko na biso Priscille. Merci également na maître Jason Ikuku Kintiba maître Jason Kintiba Ikuku nzamba pambola na bandeko nyonso tout ba sali quelque chose mais auto déplorer zani ndeko nanga voilà ndeko na biso akufi mbongo nde bandeko kozanga te bon mbongo début ezanga ki po ba opérer mbongo ezalaki te abenga landanga na be mission abenga inga na keto ça na émission nde batu ba mona ki ndenge wana mais lelo yo les gens nous ont promis que to kundaye to tikam to tinda mbongo to sala boye mais si lelo mbongo to ana ekokina nuté pona osomba cercueil de Liboulou, cercueil, corbillard, croix et puis kofuta ba séjour ya mort. On peut dire nous sommes des bantous. Famille on a ba je te dis ils n'ont rien. Taka to sera kufi to mo luka to sangisa ba mbongo poto ke ko na morgue to chepe na morgue ya mabanga. To koti comme papa bango tu na ngai. Papa est-ce que to koti na morgue to kuna ndenge nini? Papa na bango. Donc comprenez que ils n'ont rien. De Konabiso, elle a été violentée en 33 ans. Et puis jour ba violé azaki na ba période de base aki na règle moi mbala na saka et puis a bouka colonne vertébrale puis en plus akuta mo seka yende muta BBC lelo ndeko akota mabele pona ba sentiment est-ce que moi colonne de la famille en ezati rapidement moi so to kundi ndeko to bi que place mutu ana za makila l'idée zo ganga a monana a bimae moko. Voilà, merci Ndeko John Famba rapidement sur quelques salutations Ali parce que nous sommes arrivés à la fin. Oui, plus tozaka na posa ya batuba sunga biso, le toza mercredi. Voilà. So mutu ko monana na quelque chose akoyi ko contacter bino comme pas ko contacter numéro na biso. Voilà. Plus 243 97 83 26 337. Plus 243 97 80 097 83 26 337. On a des numéros na biso so bengi biso orozwa biso. Alors ndeko na biso lobeza jeudi le 30 juin ndeto za veille mortuaire simana yango vendredi ndeto kobimisa kondo nzoto ya mowei toke kotika ona malita ya kinkole soki nzamba asungi soki makoki emonani c'est déjà 2 semaines na morgue c'est trop mikolezo kende et to comme on a problème ya futa ba jour wana donc merci koyambanga na émission na kitoko na likete zambala ya liboso me asukate c'est ko la pesi makoki to koluka susu pona koya koloba na nyonso tezo le kambe église alors conseil bodma na église nyonso boyebi ya minene parce que batba ke nzamba la wapi pendant que yozo loba na batba ma église église solo ezali
tozolo quoi église aba arche de l'alliance buzoba na yo somona pasteur sita lwema na buzoba yo somona pasteur Israël Sembelwela na buzoba bato ba tutuka na l'église ba tutuka kate. Merci Jean-François Nabinati Kayo awa to keneti lobby. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission, mesdames et messieurs. Merci également à confrère Oya Disposa qui est en aïe pour répondre à l'invitation Nabiso. Merci Nabino Baïnyo Sobolanda Kibiso. Merci Bino Bato pour s'abonner massivement à Kati à toute info. Et puis Nakati à Nouvelle Tendance Télévision. Quant à moi, je vous dis au revoir. Continuez toujours à suivre les programmes des Nouvelles Tendances Télévision et les programmes de au revoir, à la prochaine. Maxi Bien-être is a dietary supplement. The plants which are inside regenerates the body, cleans diabetes and blood pressure. It removes hemorrhoids, solution for erection issues, early ejaculations and sexual weaknesses. For prostate issues, take your Maxi Bien-être after your medicine treatment. Women who also got diabetes pain, Maxi Bien-être can heal and change lives. You can see that all the people who are taking Maxi Bien-être look better and reflect youth. Take a pod, mix it in a glass of warm water and drink. Then you will be healthy. Yasika na Kinshasa boye tikala kozala te makelele tata lopango esili Toronto City à Maluku bana RDC congolais opportunité à sikamo na mboka pe sibiso avec $4000 ya pamba koma tata lopango to mama lopango avec le $4000 okoki kosomba cash ou soit par tranche et salamine ndenge nini obanina avance $2000 et le 2000 qui reste au kofuta yango par tranche 500 pe okomi kolo lopango. Toronto City et sika moko très kitoko. Parcelle cadastrée, urbanisée avec beaucoup d'espace. Nyon surtout okoluka okokuta yango. Mais narata, terrain de vente sur un site accessible, urbanisé, cadastré, plat, désherbé avec espace de jeu, espace vert, magasin, marché, peignon surtout pembeli. Eza lisolo te, tala peyoka. Ah, tu as une concession Toronto City. Tu as une commune à Maluku, dans la ville province de Kinshasa, dans la République démocratique du Congo. Et une concession Toronto City. Et après avoir fait la petite vidéo surtout, il y a immobilier, foncier et tout. Là, il y a géo, localisation, tout pour que tu puisses pouvoir faire la situation. Concession est bandit et si vous avez ma borne Oyo, à 2 entrées, il y a raccourci à Makolo, na entrée Oyo, il y a Mutuka. Donc, raccourci à Makolo, c'est-à-dire à 15 minutes, vous êtes déjà dans Makada. Oyo Moulaï, c'est juste pour dévier, pour que les ailes fiables de ce ça. La situation, surtout, nous avons les avenues, les grandes avenues de 8 mètres et des directions plutôt de 8 mètres et les avenues de 7 mètres. Alors que la parcelle dans Bisso Ezali, il y a 20 mètres sur 20 ou bien 400 mètres carrés. Voilà. Du fait que nous sommes juste à l'entrée, nous sommes au caméraman pour que tu visites nous surtout. La réalité, vous voyez, les bornes sont là, les bornes cadastrales, et puis tu peux visiter nous surtout parce que c'est situation à Moulaï. C'est situation à Mounen est tellement facile. Komi tata lopango, tona komi mama lopango. Yoka pour tout contact. Je précise bien. Contact ya poto ezali. Ya Kinshasa ezali. Mbongo ya muke avec $4000 okomi tata lopango to mama lopango. Makelele ya Bayer bayo.